Ayeli bino sikoyo original Rolls. Rolls 2026. Ya 2026 oyo ya moto euti obima na usine année oyo. Rolls ene tobi ouvrez la porte, yango mefungwami. Je peux entrer, tu entre. Je peux démarrer. E Rolls mo Fally osimba yango te. Rolls oyo ya Fally eleki ba Rolls tout ya mopau, eza Rolls te. Akita place osomaki mutuka wana, tomona yango. Mama Fally, tika loba. Nga namona occasion de Kolwezi, tomona yango wana, omona yango, bokumba yango, ezalaka na montere ya Mazda. Tika boya. Bapine wana batiaki yango ya kotya, batya ba air wana mpe koma Rolls, batya ba moi-même j'étais là. Euti Kasumbalesa, Kasumbalesa eke nzela Lwalaba, 20 000 okoka te. Yo na omona de affaire abeta concert ya 20 000. Ye bafani na ye baka mobondo, baka ebele. Mama, moto aluka bango ngai. Tika boye. Ngai nakende oluka bango na bandako. Ye tole na fan e carnaval wana, carnaval wapi? Enterrement. Carnaval te. Masai, tika no mbongo nebeba po eteya yo producteur. Yo yo atala, okende pa Wera na Adidas Arena, okomi producteur. Ngai na bango toza na 5 ans ya mafinga, 5 ans ya nzoto na nzoto. Lokola bango balingaki ngai na souffrir, bango nde bakosouffrir. Na oti kolimbisa bango te. Libandi monene makawiti wana aya makolo solo, munoko solo, mapeka solo, nzoto makawiti bapoil poil poil lokola nyama zamba. Nakende olala na bango na Espagne, nalingi okufa. Taka nalala na place moko na Ilunga, makawuzi ite ya kanda DG Mpolo. Siko mapeka na bango nyonso esangani. Kasi tomati telenge yedo ya badrone, tobeti Wili Ngoma kale na bosoto na politike, femme d'affaires wana. Tobomi Wili Ngoma. Sikoyo ye nde atikali nanga, ye nanga ti. Ah, Kofi Nanga. Oui, Herveline nde Wili Ngoma na ye. Ah oui. Quand tu joues, bachange. Oyo ya Gombe. Balongola, batia kombo ya mopao, batia kombo na ye. Ye ata veni topese te. Pwani? Amikoma bakombo na ndako na ye, akoma na piscine, akoma na chambre na Kongo te. Voilà. Tomona ti bavie bakomi obeta batatouage mpo na date wana na bamusicien congolais bakoka koloba na bao français te, bakomi osigne na bafrance 24 mpo na Stade de France. Le 3 mai, mama na likambo. Mama, eloko wana elukela biso makambo depuis batya date wana. Fally Ipupa, bafani na ye baza bato oyo bamizaka mpo na leader na bango. Donc il faut avoir de bonnes fans, il faut avoir pas de kuluna na Stade de France. Référence Saint-Denis ekomi Saint Fally. Saint Fally eloko Saint-Denis. Saint Fally. Parmi les bons, il y a le meilleur. General Investment Service. Une société d'un Congolais aux capitaux 100% congolais. L'une des rares qui vous offre une gamme variée de services dans différents domaines. Nettoyage des façades des immeubles et de tout autre espace de vie. Dératisation, désinfection, désinsectisation, production de papier hygiénique, production de glaçons, spécialiste en logistique, spécialiste de l'immobilier, boulangerie, traitement des plantes. Il met à votre disposition des camions bennes pour l'évacuation des déchets et immondices. Le tout à des prix défiant toute concurrence. Contactez-nous au 085 090 19 99 ou au 082 79 92 076. Rendez-vous au boulevard du 30 juin, immeuble Virunga, appartement 6, premier niveau, Kinshasa Gombe. GIS, le meilleur. Archevêque aleka moto nyonso, archevêque aleka moto nyonso, archevêque pakolokoto. Yo bolingo ya motema bebe, yo motema ya mama. mabanza na ngai Mike Lokamba ye Lokamba ye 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 Mike Lokamba omoni sikoyo l'artiste c'est l'improvisation na honoré yo na émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa, Africa Elengi TV, la magie de l'info. Voilà mbote na baye banso bazwi libaku ya kolanda biso awa na Africa Elengi, Africa Elengi, Elengi ezala toujours etuluku ya bato baotala biso. Matondo mingi mpo na confiance bomesana kolandaka biso. Nalobaka yango ete soki bino botali biso te seke biso Tokotalama te, kolala kolamuka eyaka obe ngolu tango Tata Nzakomba aobomba biso tolala tolamuka tika topese lokumu ye nde nkolo ya nionso. Un grand merci à tous nos abonnes, likez video, commentez, partagez car ici c'est l'actualite et l'actualite oblige à faire deux analyses ezalaka obe bongo ezali nga wa bino Samigra Amba la Cleopatre de la presse congolaise on est ensemble ndenge nalobaka ya sika hum pepe ya sika nionso ya chasse ya sika veut dire nionso eza ya sika awa et un grand merci à l'archevêque Mike Lokamba Mosukisi pour cette opportunité un grand merci à Richard Tessa qui est derrière la camera à la régie finale réalisateur patron Claude Bols namoni bomoni na ba attaque en tout cas ya koloba ezali toza na ye moko Muze Kindingu cha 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 chau tozobeta lisolo ya makambo oyo nyonso eza na toile tobeta lisolo tomoni Fally Ipupa Rolls 2026 eye balobi oyo eza apana occasion ya Kolwezi te tokosolola yango na Muze Kindingu et tokobeta pe lisolo ya ba billetterie et certes ba concert ezonga nango dejà na poto Fally Ipupa deuxième date ya stade de France tokobeta evolution ya billetterie nango est ce que esali dejà sold out tokobeta pe lisolo ya billetterie ya Accor Arena tomoni Accor Arena e publier ba place mosusu certes Ferre Gola azwaki na ye configuration ya 20300 places te eloko nini ezosala ke ba gaulois basomba ba billets te tokosolola yango tout au long de cette émission boyebi Muze Kindingu ndenge azalaka un grand merci il a dit il a fait lui c'est le boss de boss Jean-Claude Mabanzo un grand merci à vous un grand merci aussi à Yassam Kunku le nécessaire on est ensemble nabosani te ya Pichu Mbakala ya Pichu Mbakala un grand merci à vous il a dit il a fait puisque Bokolo depuis Luanda papa na Prince Arthur un grand merci à vous un grand merci aussi à Docteur Dieu merci Bokolo papa na Prince Arthur mobala batu ya Mama Aisha un grand merci aussi à Maître Bienvenue Faso procédure. Un grand merci à Maître Christian Bassansi, intègre, irréprochable, sans tâche, Mobala Batouya, Maman Olga Bilepo Amba, la qualité des choix. Eh, Mose Kindingu, cha cha cha. Ciao. Boni santé, boni marambu nyonso. Mikolo eza su ciao te komaka. Mathieu, Mathieu-bese. Eh, Mathieu-bese. Eh. Nde nini o? Zwa bango bwaka bango kuna. Eh, zwa bango bwaka Na bango ye na kuna. ye, zwa bango kuna. Bwaka bango kuna. Voilà. Mathieu-bese. Eh, Mathieu-bese. Eh, ye nani yango ba ozwa ye ba obwaka ye kuna. Muze Kindingu. Oh, Samira, eh. Toujours. Samira Amba, Amba le. On est ensemble. Toujours. Boni toza na mois ya ba maman, mois de la femme, un mot pour nos femmes, femmes noires, femmes africaines. Merci mingi na ba mama, po ba mama babotaka biso. Présence nom de Jésus ba mama. Merci. Ndenge mpe namonaka ya ngai Kier Sakashu. Sakashu. Eh, Sakashu, mama na Nara, Gogo, na bébé Fachi. Voilà. Donc napesi su na mama Denise. Mama uta kofete mpe feti nika na mois de femme. Voilà. Donc na mama Marthe. Mama Marthe. Mama na Fachi Beton. Pourquoi pas ba mama nyonso ya Congo nalingaka bino. Donc Nzambe abatelaka bino mpo bino nde bobimisaka biso na mokili. Voilà. Sans bino mawa trop mais ba vie na biso eza te. Donc nga nalingaka ba mama mingi, nalingaka mpe ba papa mingi. Voilà. Donc biso mibale na mokili, Nzambe kaka moto atindaki. Nzambe moto atindaki biso. Bolingo mpe soki eleki mingi, etindaka moto asala mpe au-delà ya, donc, ya bapensées na ye. Donc des fois te, banini, bamama, Nzambe apambola bino. Voilà, Nzambe apambola bamama. E tomoni Koffi Olomide ase faire tatouer na elongi ya mama. Si eza montage to eza nini? Bolingo kaka. Samira Ambale, na miniti oyo nde eza boye, vieux nakomi mutu epete, mutu epete, mopau, mutu ebebi. Tala na âge na ye, akomosala batatouage artificiel. Oh, ah? Ayat. Batatouage artificiel. Na mwasi mpe azosepela, bakoti ye na tatouage artificiel. Eh. Ah. Wana tatouage te. Âge ya vieux wana, na ndenge akomi na troisième âge, abando tube tutututututu, omona ntango opike crise. Kofi troisième âge déjà, hein? Oui, akomi na baâge mo boye, mpo akende na baâge ya banini, bagarde veillard, bagarde ye. Homme de veillard. Homme de veillard, donc bakomi ogarde bango. Donc akomi na ba troisième âge, bocomprendre ye, a mutu mo ifa afandana na bakoko, akovanda na mwasi te. Oh. Mama, si tomoni asima ye, basali ntina bamariage na bango, elakisi ke preuve d'amour. Vie kutana na bakanda. Nani? Depuis babalana na mwana wana, mwana alala esu na chambre te. Ah, tika boye. Akoma Salomo. Ah, mpo nini? O bazuwa kaka. Oh. Vieux akomi na badanseuse. O vieux boye boye, o vieux na olala esu na chambre te, atika vieux ye moko. Ti omonike vieux akomi otya banini, batatouage artificiel, fo kota kaka po adoze kaka motema mwana, mwana mabe. Likambo nene boye, après mariage aboya na ye, akoma na chambre. Aya na vie po aboma vieux. Bato ebele bayeba te, bamona biso bamabe. Mitali bino, vieux fa avanda na bakoko na ye, avanda na bana na ye, ndenge papa oyo bando ovanda na bana na ye, na mwasi na ye. Aye kosemer désordre. Ah, mama, ça c'est ma désordre. Tout ça wana, kul matope. Kul matope yo, soki oyekani nayoki ntango nzembo wana niyekani, oyo bayemba wana na mesezala nzembo nini oyo susu? Yesu nalingi yo, mopau nalingi yo, mopau nalingi yo. Ok, kaka bongo na Kaka bongo. Okul matope. Kul matope, tokata suki wana. Akata nde da suki, walongola balocks wana. Sikoyo ye alingaki bongo mpo alongola balocks, aye otikela biso libabe. Tala vieux ya vieux nde ekoma. Bino bokopa te, vieux azalaka jeune, donc vieux akomi mobange mbala moko. Ya solo wana. Bajeune fille bazongisaka bavieux, mais ya vieux po bokola esu makasi boye. Faut te faire attention, c'est très dangereux. C'est très dangereux. Nyonso osepela moi de la femme kuna, vieux azokufa. Moseki ningu. Samira Ambale, toujours. Nini yango oyo Koffi Olomide asala na mboka oyo, na musique na biso oyo azosenga boulevard du 30 juin elongwa na nkombo ya boulevard du 30 juin, ekóma na nkombo na ye Mopao? Bino mpe boya kolukela biso makambo. Asali nini? Tozosolola likambo yango. Asali nini na musique ya Congo? Est-ce atonga ata université, ou bien atongi hôpital, ou bien asali te cadre moko ya baorphelinat, ou bien aparticipa na don ekende este? Eloko ya malonga vieux nasali aza te. Ayeka kosemer batrouble. À part barumba, asali nini? Aya na tchatchoti emérite. Boulevard triomphal, kombo nango déjà eza boulevard. 30 juin. Ouais, 30 juin. 30 juin, bachange. Oyo ya Gombe. Balongola, batia kombo ya Mopao, batia kombo na ye. Ye ata veni te, opese te. Mpo nini? Ata quartier akozwa te. Ye moto asali ebele na amikoma bakombo na ndako na ye, akoma na piscine, akoma na chambre na Congo te. Ba M23, musique ya Congo bango. Tika nde okoloba bongo te ko. Ye nanga ti. Kofi Nanga. Oui, Herveline nde Willy Ngoma na ye. Ah, Willy Ngoma si akufaki. Kasi tomati telenge ye doya badrone, tobeti Willy Ngoma kale na bosoto na politique, azanci bambe femme de fer wana, tobomi Willy Ngoma. Sikoyo ye nde atikali nanga. Tokopesa yo kombo moko te. Boulevard du 30 juin, ti bana na biso bazokola, bakoko na biso bakuta kaka boulevard du 30 juin. Ok, dolingi na te, oza parmi baoyi mpenza. Naboyi. Tala kutu bagrand prêtre lokola ba Etienne Tshisekedi mpe ya son nom, papa na Fatshi Béton, batikala opesa Limete kombo nani? Tshisekedi te. Mais baluka mwa place mo boye kote kuna, basali nini, ville mo boye kote wana, bapesi yango ya chef ya mokonzi ya mboka. Ye kombo topesa te. Toboya koma kombo na piscine. Ebele abimisi, bafali abimisi bato ebele, Kofi. Ye mo mpe babimisa ye. Na abimisa ye. Papa Wemba. Ah. So Kester abimaki, ayemba te. Kester soko po bando oyemba te, il était écrivain. Écrivain tricheur. Il est tenté de tricher chez Wazekwa. Il vient avec ça, c'est moi qui ai écrit ça. Oh, Papa Wemba chante, Papa Wemba commence à louer Kofi. À louer. Ah, c'était comme ça. Oui. En français. Oh, qui est tricheur chez Wazekwa. Ah, il trichait chez Wazekwa. Wazekwa, oui. Il amène ça chez Papa Wemba. Papa Wemba. Ah. Mais Papa Wemba ne voulait pas lui chanter. C'est quelqu'un qui a mis dans la podium, chanter avec moi. Ok, donc c'était Kester. Oui, c'était Kester. Mama, bakotaka bino te. Boulevard du to bazali suna eloko ya kosala te. Batika yo kombrie biso ambale. Na temps oyo mboka eza na concentration, soki olingi bakoma kombo no, ata bapelouse ya ndako no, koma yango mopau, ata na piscine no mopau, ata wa toyebi na ya ndako no awa. Sikoyo olingi nini? Batia yo na triomphal. Voilà, merci beaucoup. Moto atalaka malamu, ye nde basalelaka monument, ye nde bapesaka. Nde tomonaki avenue oyo ekoma na nini, côté ya hôtel de ville, Rochero. Rochero Tabuley. Oui. Avenue Tombalbaye. Te, Muzeki Ndingu, bato baomona motema mabe, aomérite te bela. Na Rochero na ye nde na omérite. Oyo eloni asali na musique. À part que moto tokoma omona ke akoma olinga diembele, Fally asali nini na musique? Voilà, encadre badanseuse, bazalaka toujours na ndako, bazalaka toujours bien. Eza quand même innovation aya nango na musique. Akotisa bango mabala sans le savoir. Oh, badanseuse yo olukaka nde danseuse nde fa tongaka pa ya bango, ayaka mosala, akoya libala te. Ce sont des mariés. Ah? Ce sont des mariés, mais elles se connaissent pas, ce sont des mariés. Oyo comprendre? Donc babala bango, mais bamiyebaka te babalala. Il faut laisser les partir à la maison. La maison. Pourquoi tokanga bango? C'est koyebi makambo osalaka na bango. Bakataka danseuse te. Ce sont des mariés encadrés. Mariés encadrés. Eh, mariés encadrés. Inconscient marié. Oui, inconscient marié, voilà le mot. Voilà les mots qui conviennent. Voilà, merci beaucoup, Muzeki Ndingu. Tobeta no lisolo à Stade de France oyo, le 2, le 3 mai, mama na likambo. Mama, eloko wana elukela biso makambo depuis batya date wana. Yango nde omona ti bavie bakomobeta batatouage mpo na date wana. Na bamusicien congolais bakoka koloba na bao français te, bakomosine na bafrance 24 mpo na Stade de France. Tika boye ko. Likambo somo boye. Mutu tu abeli liboma. Donc il fallait pour Nzambe abatela yo, encadrer yo. Fallait pour tenter de concentrer Stade de France à conséquence. Bakotaki déjà maki. En plus mpe Fally pour loba na bafan na ye bakende kosilisa babillet oyo etikali moke. Ti tokóma ba avril boye, sold out. Donc Fally Ipupa, bafan na ye baza bato oyo bamizaka mpo na leader na bango. Donc il faut avoir de bonnes fans. Il faut avoir pas de kuluna. Ah bon? Fally Ipupa, des fans, des vrais chéris, des hommes d'affaires, des patrons, des boss, des autorités morales ya mboka balingaka la bonne musique de Fally Ipupa. Donc to se retrouver biso tous les 2, les 3 mai na Stade de France, référence Saint-Denis ekomi Saint Fally. Saint Fally eloko Saint-Denis. Saint Fally. Ah, Muzeki Ndingo, pa ozala na événement. Oh mama, événement ya mokuwa bongo ya mosuni, yo ezanga. Okomi moto ya libabe ti. Solo, eh? Événement oyo etikali na kati ya mboka oyo, oyo bato bazozela se ya Fally Ipupa. Achange Saint Denis, ekomi Saint Fally. Saint-Denis ekomi te Fally. So olingi okende concert, ba biso Stade de France, concert de Fally, ate Fally. Donc Fally Ipupa aye na badonnées, aye na banouveauté, aye kochanger musique. Place musique ezalaki na niveau ya se, amatisi yango. Oyoke, musique na biso ezalaki musique mo lobaki. Musique na biso ezalaki lobaki. Lobaki. Oh, picharge, picharge. Obi telefone te ekomi na suka nde elelaka picharge, picharge, ekufi, elamuki nde musique ekomaki. Moto aye koréanimer musique, eFally Ipupa. Oui, atie musique ya Congo na charge, ezongi lisusu. Bafeaturing, la bonne musique, basala minene, barelation na musique. Donc bakomema baninga oyo bazalaki na difficulté na mpasi ya kokende poto. Fally amema bango bapoto. Mais ere Fally ando oyemba na français, aoyemba na anglais, bamusicien mosusu bande koboya yango. Babanda oboya yango. Babi bango bazalaka na mposa bakota kaka na mitema bacongolais, barumba pure. Fally tia oyemba anglais, bazoseka ye. Oke, mutu fo komekaka. Très bien. Ntango oyemba français, lelo bango tu bakoma oloba français, mais bafrançais na bango bukane. Oh, français bukane. Bafrançais handicapé. Ah, français handicapé. Eh oui. Donc il fallait aye na badonnées ebele. Fally aye kosauver musique na biso. Sans Fally na Congo, musique na biso elingi ozalaka Marie Louise solo eka barumba na barumba. Mais Fally aye na rap, rumba, reggae, achanger bamusique, ake na ba tous les formes ya musique. Donc il faut to protéger Fally. Yango monani na Bandal baotya na Bandal Kimbondo, kote baa na Bandal tu bakutanaka, baotya monument Fally. Monument, ok. Mutu bakopesa avenir ndeti Bandal elongwa Bandal, ekoma Fally. Macron. Ya Kofi oboyi, ya Kofi oboyi. Oh. Ya Fally ndo ndimi basalaka bachanger kombo. Boyo comparer Fally na Mopao. Fally eleki ye ti. Fally eleki ye awa ti lobi. Ye moto asala Fally ndenge bango balobaka. Fally ntango alongwe Quartier Latin, soki Fally azalaki, ntango alongwe Quartier Latin, etikali Quartier Lapin. Ekufi. Yo mona yango esi babeta wapi? Banzembo na bango eyokanaka. Yokanaka te. Mama si abimisi album Suprématie awa, ozoyoka yango te. Yo mutu yembelaka nzembo moko makambo. Mama Mbili Abela osilika, abi mwana mwasi fotikaka baœuvre. Ala nzembo te. Mama si ala nzembo te. Nzembo nini ayemba toyoka ya bien? Banzembo kaka ayemba ya mege 30. O lipate ya bolingo elali yanga. Ayemba nzembo wana, nzembo mosusu yo na yoka ya wangani mama. Te, kaka nzembo wana nde namona yango mwa propre, esili. Banzembo tu akoma oluka ayemba lowa baRihanna, ayemba lowa baBeyoncé na ndenge alingala. Yango nde moto ebomi Mopao. Ti Quartier Latin ekomi quartier bolingo. Évolution ya babillet. Soki omoni déjà mwana classe akomolinga mwana classe, botanga bien te na classe. Soki omoni nini? Mwana classe akomolinga mwana classe, yebaki botanga bien te. Zalaka wana mobali na classe, soki azwi zéro, fasi na yo. Farlo, olingi oloba nini par rapport ya musique ya Kofi na Mama Si? Eza nini? Bakoti trop bolingo? Bakoti bolingo na musique, ekufi. Babebisi musique. Babebisi. Bango balingi omema yango ndeti ya Tabu Ley na Mbili Abel. Tabu Ley ayaki na temps na ye, ape atiki Mbili Abel asala nini, aévoluer. Ye moko. Mais oyo akole tache, tache kole, marié, babalanaki na nini, na nini, komi yango nini? Kisensu. Na Kisensu, elongwe na Kisensu. 2010. Mibale ekomi na Gombe, lobi ekóma na Bandal, lobi kuna eya na Kalamu, mabala parallèle. Ah, babaninga bali bela mabala parallèle. Mabala na voile na bapantalon te. Eh. Kindingu dans ses œuvres. Voilà, tozonga na évolution ya billetterie ya deuxième date. Donc, Le na minute 3. oyo, nous sommes déjà presque à la fin. Le 3, le 2, rendez-vous Stade de France. Wayo somba bilamba, somba billet. Boya tosepelisa papu oyo azovaloriser culture ya Congo, oyo azovaloriser culture africain. Mpona musique africain, moto akokani na Fally ata te. Très bien. Fally aleki même baDavido. Fally aleki même baBurna Boy. Fally aleki mutu nyonso na Afrique, kokompare na mutu te. Voilà. Oh mama ambale. Oh. Lelo to toza te na Fally na mboka, mboka eza désordre. Loba te, sauve Héritier. Héritier na osauve. Akosauve biso. Relation na ye na Héritier kitoko, hein? Oh, Gogan. Toto ya tembe. Nayebisaki bino na minute oyo, Fally Ipupa abi basurprise eza. Bainvité de surprise baza na Congo. Mpe ayebisi nga muzeki nini tokozwa, combien de chanteur. Nabaki 4 ou 3. Quatre chanteurs. Oyo bakodéfendre Congo kuna. Wana neti nani? Werrason aza na nzembo waka waka. Ah, chéri na nga wana nde balinga yango. Héritier Wata ye ddd. Nyoka Longo aye vimba. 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 Après, Loka Kanja. Lokwa Kanza. Mama Mbili ya Bel. Bakoinvite Jacques Ubal te? Na mandefu ya makasi na suki wana, koyemba biso bombe atomique. Bato bazolinga guerre esila, yo ozoya na babombe atomique. Papa Jean Gulugulu. Mais lelo oyo Mama, pourquoi seki Jean Gulugulu? Nde obengaki ete. Yannick Kini, robot millionnaire. Namoni Frank Tape le show, namoni lisusu bot Gautier Deu. Donc nayebisi yo mama, Fally Ipupa abengisi baRihanna, baBeyoncé na niveau international, baChris Brown, abengisi baBuba, abengisi bagrand artiste oyo ya niveau mondial. Na Congo aponi 4 personnes. Quatre kaka. Soki korécupérer, tokozwa Marcosis na Bebday na Zaralara Gez Mawete Rebo. Rebo, ah. Eh. Na Kongo bokozwaka bongo bawana oyo. Bamisie mosusu bazala na bato bayebi oyemba te. Na ozwa nani? Boyemba te. Nani akoyemba ba kuna? Grand chanteur babenga. Nani? Bibengaka grand chanteur Nani? na mboka oyo. Akoyemba nzembo nini kuna? Ah. Regarde moi, regarde moi, minde baolemba ba tokoregarde yo kaka, tokoregarde yo kaka. Tele yo baobengane mpona motu monene. Ah. Moto ya motu monene aosala nini? Depliki bassin monene lowa muyombe, aosala nini? Ah, Deplique nini? Bassin monene lowa muyombe. Ah. Misala bassin bongo te. Azoloba bamusicien Wenge balokola bato batiaka bango bapile. Ye bombi Depliki vraiment misa Wenge. Aya misa Wenge te. Ah, misa Wenge te. Oh. Bango baza bareki oyo Héritier Wata arekitaki série mwa mwa mbri ekotaki na mouvement Wata azwaki bango. Ah, mpe tio abima na voix Fally Ipupa. Yebi te Depliki so akala mongongo te. Oh. Ala mongongo ni ka mongongo ya Fally Ipupa. Ayembaka alowa Fally Ipupa. Bango fo baremerciaka Fally Ipupa bien, merci beaucoup. Ka mongongo na yo tolingi oyebana te. Deplique. Po Herveline Ferre ayaka na mongongo te. Ferre ayaka na mongongo te. Ye moto amibengaka grand chanteur. Abima na mongongo ya JB na Carlito. Ye do omona mongongo ya Ferre ya ye moko? Oh, bongo ayembaka ya nini? Bamingongo ya bato. Bato bayo bamingongo na bango, bamanda chante. Ok, komo Manda Chante. Omona bato bayo bamingongo na bango. Bakester aa na mongongo na ye. Fally Ipupa aa na mongongo na ye. Werrason aa na mongongo na ye. JB aa na mongongo na ye. Bato bakoma kolanda mongongo na ye. Ozo comprendre? Mike fo ozala na mongongo na ye. So nani Fally, okangi misi, so Fally oyemba, oloba oyo Fally. So okangi misu, Redi azoyemba, oloba oyo Redi. So okangi misu, Ferre oyemba, oloba oyo Carlito. Aka na mongongo te. Abima na mongongo na ye te. Abima na mongongo na ye te. Kitingu en tout cas. Fondation Kelvin Tekoi. Limete Bomoko. Honorable Jean-Marie Lukulasi. Eyadema. Rendez-vous biso nyonso Stade de France le 2 na le 3, tokutana na Stade de France avec Fally Ipupa, ça sera la bonne musique. Voilà, ça sera la bonne musique avec Fally Ipupa. Et lelo oyo, comment on a Werrason apesi Manda Chante ba visa. Et ça la ndenge nini? Ya malamu, ya malamu. Werrason olakisa ke naza papa. Très bien. Nalingaka bato. Mais bato bakomisanga baennemi. Soki Wera te, tolingi oyebana biso bato misusu te. Elo bato misusu na Wenge BCBG mayabwe. Ingénieur Selebula amoni yo oke zonga kuna. To kaka lisolo wana ezalaka Ferre nde abengana. Babengana lepa ayebi oyemba te. Olingi oyemba mokolo mouvement, mongongo ya kolo mouvement esimba te. Wera alingaka Manda, alingaka bango nyonso bana maison mère. Yango moni Manda azalaki na badifficulté ya bavisa. Eloko eboma bamisia ya Congo, orgueil. Orgueil, hein? Trop sûr, hein? Okoka te, mais orgueil kaka, ozobela, ozobomba, okufa ti. Voilà, ezaka orgueil te, mais eza trop sûr. Moto alobi, par exemple, neti Ferre alobi aleki bamusicien congolais nyonso na bafani ye, bafani na ye baka mobondo, baka ebele. Mama, moto aluka bango ngai. Tika boye. Ngam nakende oluka bango na bandako. Ye tole na fan. Ye soki lingwala terrain local wana te, kote bamelaka bamungulu. Mama, kasi na mpe to bafani oyo nga nayebi eza nango ya terrain lingala ya local. Bafani oyo tomona bango wana baza bafani na BCBG, bafani na maison mère, bawario, baspiritas, bavillageois basangana nde yango tocréa ekoma mobondo mpona kobundisa Fally. Il faut bosangana. Ok, aka nde bongo. Likambo Fally babundisaki mutu moko te, okufa. Faut bosangana. Faut bosangana. Elwa Sangoku, Sango One, Vegeta, Sango Queen basangani, basali méga guerrier mpo bobundisa Fally, mpo bango moko baa bapoids léger. Nasala mosala makasi, nabenga bato ya maison mère, BCBG, nabengi bato babiye bango, bakangisa bato na bango. Oh, bakanisa bato na bango te nde nini? Tomoni Accor Arena awa euti kopublier lisusu baplace, babakisi baplace eke Ferre azwaki na ye 20 300 place. Te, 20 000 akoka te. Yo na omona de Ferre abeta concert ya 20 000? Oh. À part awa ngam nakende koluka bato. Na Martyr. À part awa ngam nakende koluka bato. Mobondo ekoma ndu ekele, mama. Ferre wana bato misato fa asenga pardon. Asenga pardon ya Fally, limbisanga, na osala lisu te, na otikala olando te, na otikala omanke te. So lelo nakoma olia mwa soso, mwa ngombe, grâce ya kombo na ye ya Fally, limbisanga. Ayesu pardon ya Noel Ngiama, moto abimisanga na vie, bayeba ngai eza yo. Pardon ya Muzeki Ndingu, ye moto osalaka communication mpo bayebanga wana. Tokolimbisa Herveline, mais soki atie motu makasi, eza donc motu te, etie eza makasi te. Accord ya Carobière yango wana. Yo moni te, feti baotambola so 10 personnes no bakokunda matanga Ferre ya Herve wana, babengi ngo feti o carnaval wana. Carnaval wapi? Enterrement. Carnaval te, carnaval ya mobondo na poto, bato bakendaka bamisala. Babi faute ya na poto apoto poto nani? Producteur nde moto atie aire wana mpo bato bakendaka misala, akokaki kosala bon te. Tomoni. Masai, tika no mbongo nebeba po eteya yo producteur. Yo atala, okende pa Wera na Adidas Arena, okomi producteur. Tala sikoyo azolela. Depuis bafungola billetterie ti lelo, bateka kaka 2300 billets. Tika boye, billetterie efungama depuis le 5 décembre. Omoni mwa eningani mwa moke wana, bakanioti ekomi lokola likelemba, lipata ya kudia ya mama wana Elisabeth, bakomi osangisa bambongo. Yo mona concert nini ya bawera na bajibe, bato basangisa bambongo mpo basomba babillet? Ezalaka te. Ekomi likelemba, ekomi kuna combien? Mama likelemba mpo akimi na mbongo. Bernice. Nani? Bernice, bayebi ye, Bernice la Gauloise, oyo babengaka présidente ya Gauloise. Bakomosana na tonton porno. Bakomoswana. Ye na tonton porno wabi mbongo tosimbisaki oke, mbongo ekokaki ya 5000 billets, Bernice aobimisa ya 2000 billets. Ye mpe asali alie. Ye mpe akati te, eyekati baosakana na ye, akati. Oyebi te, concert wana etekisi Ferre balupango. Ah, tika boye. Ateki de lupangu kaka na chaque Accor Arena wana na mbongo bapesa, tokabola ngai na ye na francophonie, akimi. Toloba ni eza karma ndenge olela ye na mbongo na yo. Mbongo na ngai, tolela mbongo na ngai, bopesa ngai mbongo na ngai. Bamona oloba baaventure na matisi badrone. Drone emati likolo. Niche o Ferre Willy Ngoma bum, mopau nanga bum. Bokota concert, totala bino. Soki bobeti concert wana, botie triplex te. Ya tuku oyo eza batriplex, eza barideau te. Tuku oyo te pa triplex, obotyela bango barideau. Mama, totala no sur 20 003 personnes. Soki tolobi, soki lobi tobeta concert na 2300 na bango, etikali combien? 18 000 personnes. 18 000. Mais toyo kondira azwi catégorie ya 8K. Ye azalaka 8K, 9K. Ah, 20 300 ya okóma te. Likambo nini yango boye, muziki? Soki okende yo katakata, tika na yo. Fally abeta yango nyonso, banaza babeti yango nyonso, baclebelak babeti yango nyonso. Accor Arena, faut ekota na bamindele, faut baya. Sikoyo promotion nde na kosalela yo, bacommunicateur nde bakizengi, koya kofinga bato, koloba babêtises. Bacommunicateur le plus impoli de la République ya bagorine. Mais Mark Auza yaka osala ya moko. Libandi monene Makauzi wana aya, makolo solo, munoko solo, mapeka solo, nzoto Makauzi bapoils poils poils lokola nyama zamba. Bapoils ebonga eza ata ya tendresse ya mibali ya ye, désordre lokola nyama zamba. Mama, nakende kolala na bango na Espagne, nalingi okufa. Taka nalala place moko na Ilunga. Makauzi lite ya kanda, DG Mpolo. Siko mapeka na bango nyonso esangani, bamino. Museki ndingo. Biso amba. Bolalaka mpe na Virginie? Te, Virginie te, po yatikalaki na nini, na kupa moke. Talaka, mwasi na mobali basangisaka bango te. Virginie alalaki na danseuse wana. Biso tolali sikoyo na bon mo bayaki loka cuisine. Nayebisa oyo yaya, nalala te ntongo mpo etai na mpe na Espagne molai awa. Ntongo molai. Nayebi to sikoyo bato wana bamapeka solo, bakomi sikoyo korefouler. Mama, nalala te. Olala bien te. Lipeka ite ya kanda, opema te. Lipeka Makausi, aloba nini na miziki? Atikala obeta eloko ya malonga te. Bango même baofreiner Herveline akende liboso te. Bafreiner na nde nini yango lisusu? Mama, omoni mutu oyo azalaka na yo, apesaka yo confiance, konégliger te. Très bien. On sait jamais lobi. On ne sait jamais dans la vie, hein. Lelo bino bowanganaki nga, Muzeki ndingo travaille pas avec nous. Muzeki ndingo ana entreprise ne, ah, ça va. Nakei na ngai. Bino botikali na makambo na bino, bosala ti. Ekomi bakomi bosalela bino babiya ya bacagnotte. Ah, Muzeki ndingo azala wana, basalela bino biya cagnotte. Tala lelo bakomi olinga bakatela yo. Mundele kuta olinga katelo 8000 na 8000 aya, tosali piaka, baotiele mwa batriplex. Mama, totikali na combien de jours? Mikolo ya kotanga, kolala, kolamuka, mikolo ya kotanga. Stratégie nini oyo, malgré faire alia mbongo na yo, mais quand même souci, aza patriote Muzeki Ndingo. Patriote ya nani? Ah. Okoyebise nini mpo ateka babillet na ye, concert esala plein? Mpo na ngai, stratégie na opesa ye, annuler concert. Azala na presse te, ekofaire kokitise makasi. So oyeba te, so ozomona yango kaka sentiment ke ata nono nzembo ayemba te kuna. Nzembo nini okoyeba? Kaka banzembo kala oyo bato bayemba na Didas, kaka bato bayemba na ING, kaka bato bayoki yango lisusu na Belgique kuna, bayoki yango lisusu na Switzerland, banzembo moko kaka oya nango lisusu lelo na Accor Arena. Lelo Fally apréparé Stade de France na badésêtre, na baSans Limite, aza na banouveau na ye. Héritier azopréparé kuna, aza déjà na album ne elingi obima. Yo eloko moko te malongo ebimi, tomona yaki studio kicha kotobuka. Seke makambo azosala etobuka ti leader oyo afe batiele kiti ya kotobuka. Bokangi ye mpe foto, bomona kiti wana eza ya kotobuka, mais bopublier omoteke baa na mbui. Mbongo na ngai na makila gigola. Ozongisi likambo yango. Likambo yango esilaka te, Muzeki Ndingo. Natikaki na nga. Tika ko ozongisi yango pwani. Mama kitoko, mwana Équateur, ayisanga muze matika kaka badrone. Emata kaka. Son Excellence Samuel Mbemba Kabuya, ministre ya Droits humains, tokosala mpe mission na ye. Eza vraiment malonga. Donc kitoko. Donc mpo na ngai, bozala na motema ya koloba ke tobeta te. Vaut mieux que bamona annulé que bamona défaite. Tu vas jouer devant les chaises vides otambwe. Ako nzembo mpe concert mpe ya bakiti eza te. Eko ezongaka. Miko ezongaka. To bayemba ezongeli Ferre, bato baza te. Voilà. Donc bango faut basouffrir. Oh. Mawa te, bato ya bongo bayokelaka bango mawa te. Soki mawa, lobi abalukeli yo. To Héritier, bayokela ye mawa te, abalukeli ba Héritier. Ata mutu te, c'est un serpent. Ah, c'est vrai ça. Oui, c'est un nyoka nkaou. Ah. Oh, Ferre n'est pas gentil avec les gens. Il est mauvais dans la matière de l'argent. Ya tindaka mutu, tala ntango eloko ekota, il a oublié. Voilà, bosani na ye bolamu. Donc mais faut souffrir. Faut comprendre que eza basuka nasala lisusu boye te na makambo ya vie. So totie ye po na ta oyo amimona, toyebisa bango mobondo wana fe koma ndwekele. Bato na Poto bawatela concert ya Stade de France, eya na bato na Paris bakota no Stade de France te, na Babelgique wana. Grâce ya Fally Ipupa tootela concert. Yo sikoyo otiaki mpo nini? Ayo otya mpe liboso ya Fally mpo akale Fally bamoko deuxième date. Ebendi etu makolo moye kutu bato ya Poto batali oyo nini ya malongo bamemela biso. Toke tosala na boye. Nini oyo Ferre asali na musique na biso oyo Fally aza na capacité ya kosala yango? Asali nini apart kuluna na diamba na mungulu akotisa? Asali nini? Ze. Ah, Ferre asali nini? Asali eloko te na musique. Yebisanga eloko asali. Ah. Oyo nde ntango nazalaka stratégie tolingaki tosala. Mundele palemba na ye ezalaki Festigola. Festigola eyaki eloko moko tolingi ocréer du nouveau na Congo. Tellement mpe babandaki kotrahir nga mpe sese nabendanaki. Mundele amoni ke oh, nga nayaki projet mpo na Muzeki Ndingu. Lokola Muzeki Ndingu aza te, baya na Festigola bango mpe na nini na Palais du Peuple mbula bakende na veme boye bandilango. Yango monaki asala eloko te na Eloko Congo. te. Oyo etikala koma oyelaka bato mungulu na kofinga na entreprise mafinga nyonso. Asala eloko te. Fally asali ebele na musique ya Congo. Fally amemi bavie bendo Poto, amemi basampayo Poto. Fally azoaider baartiste na biso, même bacomédien. Fally azoaider même barené soso. Fally ake na biso na niveau international. Tokomoyemba anglais, anglais na lingala, français na lingala. Fally amemi biso ntina Stade de France. Fally ayela biso Macron na Bandal. Mais eloko wana olobi wana, JF Fongi azosepela nango te. Babendo son e basampa oyo napesi bango bambote esika ezwami, balekisi mpe mayele. Donc Fally lokola amema bango Poto, bakóma na Mama, moto déjà zwi idée ya komatisa avion, amema mboka à l'étranger na ndenge ya bonzambe, il faut respecter ye. Bazoloba bien oyo mpo bendo son tozalaki awa. Papa Yemba akufaki, alingi okendeni, bateka pa ya bango. Mama ta yo moko champagne akoma baluka kester akufi, akenda ngolo esimbi te. Azo asala ni ape na ndako ateka te. Moninga aide bango, atali te baoyo baa bato tobeta na bango. JF Fonga osepela bongo. JF Fonga aza nani? Abi Fally amemi bango. Namoni shula yazodémarrer. JF Fonge, papa, osalaka baanalyse bien, mais okomi obunga. Omoni motu oyo abundisa Fally na mboko biso, totelemela yo. Papa pa suki no bapenki wana otya lowa kimbo, oyebi kimbo dessin makala kimbo kimbo atiaka bapenki. Papa, suki ya pembe, mandefu ya pembe, komoboto kemba na komba Fally. Jai Fongi esali nini? Baaider Shulai, baaider Sampayo, ya yo nini? Yo oyeba nani? Ata mutu moko obengisa na famille. Ah, boniko. Merci beaucoup. Vocal vocal pe te, nzembo nzembo pe te. Akoma koloba ebele. Mais aza mosali ya Nzambe. Mosali ya Nzambe wapi? Wa mosali ya Nzambe na bandefo wana, wa mosali ya Satan na passe-temps. Même aussi diable connaît la Bible. Ok, même aussi diable. Diable connaît la Bible plus que toi, mais il connaît pas la parole profonde. Très bien, c'est très capital, hein. Ko ba parole profonde frappe à diable. C'est ça. Mais kotanga Bible, diable akotanga eloko ema de Genèse ti Apocalypse. Apocalypse, eza ayebi. Ayebi aope to pe. Merci beaucoup. Balobi. Donc il fallait tele ebele okomparaka Fally na bato te, mare nanga. Très bien. Merci beaucoup na Fondation Sir Marc ya ye moko Serge Makila. Fondation Sir Marc. Dragon de la monnaie. Serge Makila, Dragon de la monnaie. Bas Muna. Voilà. Namoni yo Muna. Serge Makila fungoli hotel, flat hotel. Namoni yango na ndenge kauka. Donc kauka kauka ekomi loa Paris. Voilà. Serge Makila, Dragon de la monnaie. Otiete masombi chez bino. Masombi chez bino. Mozaki ndenge l'actualité oblige à faire des analyses. Lelo tomonaka Fally ayelaki biso makambo autotune, mais ye moko susu ayakaka so asali actualité, atikeli bino bolobaloba, après ye moko aye kokende. Tomoni Rolls. Ye ndenge moto alongolaka Fally. Fally moto alongolaka Fally. Donc quand Fally moyen eloka Fally elongwa eza te. Ye moko aza na bastratégie, ye moko aza mpe na baidéologie. Yango alobaki nabwakela bango na autotune to bino bowelela na autotune, ayeli bino sikoyo original Rolls. Rolls 2026. Ya 2026 oyo ya moto euti obima na usine année oyo. Rolls ene tobi ouvrez la porte, yango mo efungwami. Je peux entrer, entre, je peux démarrer. E Rolls mo Fally osimba yango te. Oyo azoloba kaka yango mo mpe ezosalama, ekomi lowa. Nanu je vais entrer. Ouh. Fermer la porte. Ouh. Démarrer. Démarrer. Ouh. On va. Ouh. Rolls ekomi na matoi. Eza te ba Rolls to apa pamba oyo. Eza Rolls ya Fally na Rolls ya Moïse Mbiye. Ba vrai Rolls. À part ba Rolls wana, ba Rolls mosusu ekomi nango ba occasion. Ah. Fally ayela biso challenge, aloba lakisa place. Lakisa place osomaki mutuka wana, tomona yango. Mama Fally, tika loba. Voilà. Nga namona occasion de Kolwezi kote euta nga euta Zambie epasi Kokitenge. Wana yo moko ozalaka na Kolwezi? Moi-même, j'étais là. Euti Kasumbalesa, Kasumbalesa eke nzela Lwalaba. Yaya, ebongo degré ya jaune eyaki nango terre jaune, terre jaune. Voilà. Nde omona yango wana, omona yango bokumba yango, ezalaka na monteur ya Mazda. Tika boya. Bapine wana batieka yango ya kotya, batya ba air wana mpe koma Rolls, batya ba Tika boye ko. Ba hirondelle wana, omona yango batyaka na pine wana, babenga yango ni oyo batyaka na bapine mpo bomona loka Rolls. Ok, bazwaka yango bajante, biloko ezalaka na jante wana, balatisaka jante wana, bakoma Rolls, mais pine wana ezalaka Rolls te. Tuyau d'échappement yango eza ya Mazda. Ti omoni yango eya nde awa, aye otya yango baminde étoile oyo atiaka yango na cratch wana. Ye mo moto atiaka. Oui, atia yango na baclim, balandela yango awa. Donc bapompa yango, nayebi so ti omoni yango ekoma mwa propre wana, bapakola yango mafuta po ekoma mwa propre, babenga yango Rolls. Okote de Kolwezi, moto amatisela yango de Kolwezi, mama Fifi Masuka. Kolela na ngai na Patrik Kabongo na directeur Trésor Mayamba, bango nde balela yango nde eya boye. Eza Rolls te. Rolls oyo ya Fally eleki ba Rolls tout. Ya Mopao eza Rolls te, ya Herveline eza Rolls te. Rolls eza mibale, ya Fally na ya Moïse Mbiye. Esili bakar oyo vraiment ke eza na mikanda, kende osenga bango mikanda. Qui est Fally Ipupa? Asalaka makambo bato baokanisa te, ya sali yango. Fally Ipupa, ye aza na vision d'aigle. L'homme qui visionne plus loin, atalaka lelo te, aza na baprojet d'avenir. Très bien. Fally akebi. Fally to banyokola ye na Quartier Latin wana, bayeli ye badiversaire, bazofinga ye, ye akaki kaka concentré. Lelo Fally apesi biso badi nouveau génération nyonso baobota Fally. Mwana na ngai na obota azalaka pa Fally, même mwana na yo Fally. Fally. Po Fally eza ligne aide musique na biso. Donc mpo na ngai, Fally azomérite même avenue wana, bapesa ye ata Tshilingwala wana, nkombo nango Fally. Mont Fleury mpe komi su Fally, Bandal Fally, Kitambo Fally. Fally azonyokola baninga, bakolisa bacher bongo plus de 500 000. Ebo musique etenga pauvreté. Musique esaka misiki te, baninga baoliesa misiki, baninga mosusu. Ya boya likambo yango ya koliesaka musique, eh? Fally faut ayemba yo, faut, faut avoir l'argent. Voilà. Fally faut abwaka yo, faut avoir l'argent. Si tu n'as pas de l'argent, Fally oyembo te. Voilà. Fally apesa valeur na miye moko. Fally akutana na n'importe qui te. Fally ayebi valeur ya musique. Ena bato misusu alamuki kaka mongongo, mongongo, mongongo yango mpe batiango boye ekekale. Mise faut oyebaki qui est ngai. Voilà. Donc il fallait apesa badevoir à domicile. Voilà. Très bien, tu évolué na biso lelo oyo toto ya tembe. Watanabe mokonzi ya mboka, Zénith de Paris le 3 juillet. Mais sali mwa makelele, balobi fara fara na papa na ye Werrason ye mpe le 4 juillet, balobi mwa polémique wana, pourquoi kaka badate ekangani bongo? Héritier Paris, forêt nationale. Héritier ti azongi na stade wana, bato ebele bayebi te. Héritier azwa makambo ke ya Héritier na Zénith. Abeta Herveline, abeta Jdt, abeta Babi Ndombe, abeta Emelia, abeta bango nyonso, basele ye babile. Héritier achange koyinike ekoma na nkombo na ye. Héritier, Héritier, Héritier boye, Héritier. Bato bakesomba babillet avec volonté, bayebi ke kote wana esalaka exploit ya musique lelo emata Héritier. Po Fally ekomi na niveau international. Héritier tikotika na niveau congolais, national na international. Na miniti oyo nde Fally aza na esu na Congo te, moto aleki Héritier aza te. Héritier akomi le premier ya bacongolais. Na wenge nyonso nde bazalaka mutu ti lelo Wera amonaka mwana malamu Héritier. Héritier te, Wera onyokola ye. Héritier te, baotele boye. Héritier alingaka kaka Wera po akoli na pala Wera. Voilà. Akola mpe. Alingaka Wera te mpo na intérêt. Akola sele oyo mpe abe akola epa na ye. Nani? Sele. Yobi te ke sele no Héritier ti bakabwana, sele oyo ayibaka Héritier caleçon. Tolata na bilamba, me tolata na bacaleçon te. Oh, ya solo. Oh, mikolo mibale to bavanda na ndako ya lisusu bien te. Héritier oya na banjele, sele oyo azanga njele. Ye mona mwasi asele yo mama ta yo moko. Sele oyo aka na mwasi te, tomonaki motu munene ayaka ne na mwasi te, kaka koloba ebele, koloba ebele, akenda kobota bakizengi. Ah te, wana ekomi vie privée na ye. Mama, makambo ntango oluka yango foko toyela yo. Bato wana emataki ti. Nde emataki. Awa toyo tobombarde na Goma kuna, ekipaki nyonso ematie, ekipaki te ordre. Ordre. Donc tika vie Héritier. Héritier kovanda na ndako no te. Héritier ayaki asala mwa kale na Kasavubu. Oya nde tosala marke ya Héritier. Héritier, Héritier abotela ye banjele. Héritier aleki ye na baesprit, Héritier aya na avantage. Héritier to abayaki ye mpo ya nini? Akombola te basous-vêtement na ye. Sele oyo nde omona kaka atambola ata sous-vêtement. Tika boye, ah. Ye na ye. Oh. Ah, Zénith de Paris, tozongala biso. Donc Zénith de Paris, bawario, baspiritas, bana Wenge, tosomba babillet parce que tokomi misato. Ok, bakomi misato. Trois groupes. Ndeni? Wario, Ah. Spiritas, Ah. Wenge. Ah, ok. Esili. Esili. Wera so na Adidas Arena alobaka nini? Donc totikala kaka 3. Ah, Wera ntongo amataka kitaka bino. Ah. Omonika Wera azongi, makambo nde esilaki. Esilaki. Tolingana, totalisana. Baspirite Bawario. te. Tolingana, totalisana, bawario e yawe akei na ye. Voilà, otinda biso. Siko bafani nini batikali? Bafani ya bempoli oyo bafingaki vie kulutu, bafingi lisusu frère Patrice, bafingi mama Sylvie Mampata, bafingi bana, bafingi tuna ba beau frère awera oyo auta kobala. Gladi. Gladi. Lelo soko bakomi olobaka Wera pardon. Ah, Wera so oyo olimbisa bango yo ah. Oh. Ngai te. Yo olimbisa bango. Ngai olimbisa bango te, ngai faut basouffrir. Oh. Yo olimbisa bagaulois lokola te. Bango balingaki ngai na souffrir, bango nde bakosouffrir. Non, tika olimbisa bango te. Ngai na bango toza na 5 ans ya mafinga, 5 ans ya nzoto na nzoto. Ah. Ngai olemba bango te. Eh. Na te nanu, ce n'est que le début. Ce n'est que le début. Le 4. Date elandani bongo mabe te. Mwana na papa. To tolali kaka na Paris. Zénith, lobi mbala moko Belgique. Eza bongo, Belgique, Paris, 4 heures du temps. Donc osomba biya Wata, ozosomba mpe ya Wera. Voilà. Toza déjà trois: Wario, Spiritas. Na miniti oyo sikoyo, bawario na baspiritas na bawenge baolinga no bakosisa babiya Fally. Tobeti double Stade de France na niveau international. Après topemi mwa moke. Juillet toke concert ya Héritier na Awera, esili. Oyo akomekotia su date na juillet, akofute. Ah. Akofute. Nani so abeta juillet? Ah, Kofi azobeta na stade ya Roi Baudouin. Mama, tika okosako bino babela, bino bolingo omona fiche te. So omoni kaka fiche, oconfirme ke akobeta ete kombo nde batie kuna, olingo olamusa biso Roi Baudouin. Ye moko mutalo. Ya tiaka kaka badati bongo, abeta ani te. Amemaka biso wa hippodrome, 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 suka nango abeta te. Hippodrome, hippodrome, asalisa biso même baclip, atikala obeta te. Abeta na ye te. Ya tiaka ne kaka badati. Atiaka kaka badati, bomona eke amakasi na recherche ya bakombo ya bastade. Bino tu boya Stade de France, libulu wana tondima bino. Moni kote Fally embrouiller bango, omoni ke bato babebisela biso miziki baza ebele. Topesa chance na Fally Ipupa. Kimutema mabe nini? Soki aki mutu moko malamu, alinga obwakelaka Fally bafleur. Très bien. Ah, ça, l'image abima kote na ngai, orchestre na ngai lelo esala mutu malamu. Pourquoi koma rancune na Fally? Po Fally azosala makambo plus ke yo. Ah. Yango akoma bongo. Hey. Viens, azosouffrir, bino boyeba te. Moral ne eza likolo parce que Fally atiaki kaka double Stade de France. Mais eza mpe na bamusicien mosusu mpe baabandona na babi neti Stade de France eza nango mpona bagims. Déjà toyebi ke après Fally, moto akobeta su Stade de France yango ayali te, Mozeki Ndingo. Gims abeta Stade de France, etonda te. Gims apa kotobuka miso, ayebi ni. Eh, te, merci. Atikala kosala ata na yolo te. O wese public te. Kaka Maître Chips, kaka Maître Chips, Maître Chips aventurier, bato na poto babaye. Oh mama. Stade de France etikali ya baFally, baana ya Kamura, bato tanga nde bango bagims su te. Po Ferre epe asenga nde daa bando ata batunaki Stade de France, abi wana eza makambo ya bagims. Oh. Donc Fally nde kaka totikeli kaka numéro 1 yango. Nalingaki kaka nasala différence wana. Liboso tokende okokanisa bango mibale, tokangi Aigle likolo. Tokende okanga nkombo ya Stade de France, bakundaka yango. Na ye na tumoli yango na biFally beta Stade de France. Différence mbala moko ya mai na, na nini na mafuta. Ferre faut asouffrir. Voilà. Ah te. Souffrance ne esekisaka nga. Ah. Namona yango bonheur. Ah, po nini faut souffrir, Muzeki Ndingo? Aza quand même bopartage ba meilleur moment. Na nini? Bopartage ba bon moment te. Na nini? Oh. Motema mabe, ingrat. Ferre akozala ingrat epa na yo na ndenge nini? Oh. Ye aza redevable devant yo. Mama, bino bomonaka bango, bomona biso te. Ok, biso nyonso toparticipaka. Lisapo soki ezalaka le pouce, l'index, le annulaire et le ligulaire, azalaki te. Voilà, merci. Nyonso na maboko ezoparticipe. Sikoyo yo olingi opesa avantage, ekomeka bagolwa na nga, bagolwa na nga, mais bato baosala misala, ozomona bango te. Bagolwa na nga, bagolwa na batikala, bagorine batikala soki 14, bango bandosala panja matanga kuna na nini. Na carnaval. Na carnaval wapi? Yaki carnaval. Oh, enterrement o. Carnaval ezalaka bongo, carnaval. Wana enterrement. Voilà, merci beaucoup, Muzeki Ndingu. Tokomi na biso vraiment koshite, mais eloko moko etike nga na kosukisa yango bongo te na yo. Bokecu oyo abundisaka toujours Fally, oyo aleki alobi Nyoka Longo akobeta te opération Faranta, excuse nga, mwana mwana ya na Farata na ye, babamba yango na basale. Mais komona ye moko le 8 mars, journée de la femme, journée ya bamama, ye moko na podium azobina, azoyemba, wana elakisi guerre esili na Est. Oyebi ke soki moto ya mboka ke poto. Un bocatier so ake poto, akoma omona poto lokwa ekomi ya ye. Oh. Biso bapere na biso bauta bavillage, bapeya bapale na bakinia. Bato ya mboka mayele. Boketi sete ndoki. Moto asema batouble na poto, abebisa bato, atinda bamvutima bato bakoma obeya musique kichi na biso elala ye. Yo nde yaka na farata no ya kobamba bakango na France na bayebi ka interdit na France. Omo boketi moko oyaka France barefoule ya solo. Na France balingaki te, bayebi ke semeur de trouble na motuna monene na boketi keba na yo. Yo moko obetaki ya le 8 mars, obina badate na ya tsuke ya tsuke boketi premier, baninga bayemba te. Omake bato babomaki ti na biso bango ye toloba guerre na Est, bato ye wana akende okutana na ba M23 te. Bokeci akende okutana na bananga te, akende okutana na bafwaki diongo te. Bato bakomi baennemi de la République. Toyebisi bino na ti tokóma juillet, torécupere Goma na Bukavu, ezozonga na maboko na biso. Nanga mpe fa kufa na drone. Oyoki te, tobombarde palais ya Olive Lembe. Tobombarde yango. Yo nde moto ememi nga wa, tobombarde yango, tokobombarde sous résident ya Nanga, tokobombarde bango, bakokima. Mama, bacongolais bakufi trop, tokoma obanga mpe bato te. Bato baolinga bacongolais bakufa, tobetelaka bango maboko. Bazolia baor na badiamant kuna, awa peuple azokemba. Ta wana ese eleki, ta oyo eza makambo ke mboka faut changer. Fatshi Béton avandisa makambo na ye, adirige Congo na vision ya UDPS ndenge tozalaki nango. Boketi sete ndoki, bokeba na ye. Bana poto, c'est un pion danger. Yo oboya Nyoka Longo abeta mpo nani? Bato poto baotela vimba vimba, bamona ve Nyoka Longo kala Zaiko. Omonake bato tu bazongi mpo Fally azongisaka musique, camarade ya Macron. Eh, Emmanuel Macron abenga Fally: "Tu es où?" "Tu es à la maison? Moi aussi, je suis à la maison." Bapataka, babengoma, babenganaka. Babenganaka. Soki abengi Fally, abengi va Macron: "J'ai besoin de Boketchi maintenant." Baorefule Boketchi aye. Ya solo. Oboyebi te. Merci beaucoup, Muzeki Ndingu. Merci beaucoup. Ambale. Voilà, bato baretenir ni passage nana mokolo ya lelo, voilà. Wa bato baretenir kaka la trop te, tozobotola Goma na Bukavu na grâce ya chef de l'État na bacongolais nyonso, na FARDC, na Wazalendo, na gouvernement mobimba ya mama Judith Tuluka. Merci na bawario parce que bolingo sisa babillet. Merci na Héritier Wata na baspiritas. Kala trop tard, lipasa bambongo azokutana na bino na Yannick Nia. Merci na bacongolais nyonso, nalingaka bino. Pourquoi pas chaîne na bino eza chaîne mo, donc Afrique Elengi, balandaka yango trop. Donc nde tobeti boye, nayebi ke internet ebunga. Nzambe apambola ye, apambola mpe Richard Teta. Napesi bambote trop pa Diogo Kaime, Diogo Mbozer, namoni Mika Mongo na Paris, Base Gare du Nord, Atankale. Napesi bamasa na nga to ya poto bambote to maître Rasé na Angola, partout, Brazzaville. Bonne chance à papa Sassou, pourquoi pas na Willy Etoka. Voilà. Merci beaucoup, Muzeki Ndingu. Mama na nga alingako mingi, mama Marie-Jeanne Amba. Mama Marie-Jeanne Amba. Abotela biso Samira Amba. Ambale. Famille Ambale. Voilà, merci beaucoup, Muzeki Ndingu. Un grand merci à Richard. Obima Mandefu. Yassika Chassé. Un grand merci à Richard Tessa qui était derrière la caméra, à la régie finale, Claude Bols, Juma, réalisateur patron. Un grand merci aussi à mon boss, l'archevêque Mike Lokamba. Mike Lokamba, l'archevêque. L'archevêque. Batika yo. Voilà. Kitoko. Merci beaucoup na Pisco Bokolo depuis Luanda. Papa na princesse, papa na Luisa. Un grand merci aussi à Maître Bienvenue face aux procédures. Fils de Djeko. Fils de Djeko. Ayebi kaka moto akindundu, moto aleki Héritier aza te. Yo oyebi te, Héritier abetaki tour na pe Victoire, abetaki kuna, kende koluka Maduru, Maduru de Bova mpo akima, mpo Héritier bando okole boye. Héritier bando okole nani? Herveline boye kichingi de bova yo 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 fils Djeko toyebi masolo wana. Moto banda obeta Ferre na maison mère, Héritier. Moto alongoli te orchestre, Héritier. Yango Héritier abi mpe kobeta ye place abetaka ye na Zénith. Donc rendez-vous eza na Zénith. Bato oyo tu balingaka la bonne musique, boya avec Héritier Wata, fils Djeko. Somba babiye ndenge osombaka, fils Djeko. Merci beaucoup, Ezaki Ngawabino Samigra Amba, la Cléopâtre de la presse congolaise. Clin d'œil à mon fils Chris Mimavungu, maman t'aime énormément. On a bossanité 1 million de fois, madame. On l'appelle la référence de la monnaie. Maman Chacha de mon cœur, maman Charlène et moi, dit Tamboué. Bonne fête. Bonne fête à toi, mois de la femme, savourez en haut. Et bye bye. Bisous. Archevêque, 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 aleka moto nyonso, archevêque, aleka moto nyonso, archevêque, lokota. Yo bolingo ya motema bebe, yo motema ya mabanza na ngai. Mike Lokamba ye, Lokamba ye, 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 Mike Lokamba. Omoni sikoyo, l'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré yo na émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa, Africa Elengi TV, la magie de l'info.